papa eza ya bana te. Alalelelelele. Ih, mama si bedi ngai ngai ya mosaka na njombo tobwaki mwa mbuma pilipili njakomba na fufu ya moto bandeko bon appetit hein? mm. Oyo ngai ngai mbinga ngai ngai costaud oyo njombo mbinga njombo costaud oyo pilipili mbinga naza na problème ya moto ata soko moke te. Biloko ya papa eza ya bana te. Tika balona nene apesinga nene nenenenenene. Bon appétit, bon appétit. Bon, siko bangai ngai yango ya awa. Ngai ngai moko ngai efane. Hein? Ngai ngai ya kini vraiment ozomona ngai ngai ozolia ngai ngai ozosentir mwa ngai wana ebenda mwa makwicha fufuti. Mais ngai ngai awa ngai ngai moko ngai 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 efane. Eh, babiloko tozoliaka na bamboka oyo nzambe ebatelaka biso kaka ngai ngai efani ngai eza mpenza te oke mwa ngai wana yango nde ebendaka makwicha fufu eh? Eh. Ah, ngai ngai ya kini eh, boyebi ngai ngai ya kini wana ti ezala sikoyo njete ndeti mwa rouge boye mosusu eza ya petepetepete tout vert mosusu ezala makasi surtout ezala makasi wana i yango nde ezalaka ngai makasi fo osopa mai ata trois fois i yoka mosuni mosuni ya njombo mosuni ya njombo. Le goût de ça. Bon, bisous bye. Eh, nalamba live kala wapi temps oyo kote oyo tolamba totokisa soso kote oyo voilà awa tolambaka kaka boye olambi mwa 3 4 plat otie na baboli otie na congélateur yo bando olamba kaka soit loso soit fufu soit okalingi makemba eh, awa tolambaka kaka olambi lambi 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 mpo temps eza te temps eza te.